Bandeko batali ya kuli media télévision, bote na bino bipai nyonso bozwami. Denge balubaka, lokuta eyaka na ascenseur, vérité eyaka na escalier, lelo vérité rattrapé Daniel Massaro oyaza cousin. Ya Vital Kamerhe, bango mibale, baza en détention provisoire na prison ya Makala babengi centre de rééducation de Makala. Bozolanda procès, ba plaidoirie esilaki, procès ezalaki retransmis en direct. Bolandaki ndenge makambo nyonso ezoleka parce que bafundaki bango que bazalaki badetournaki mbongo oyo il fallait batongela ba maison préfabriquée na cadre ya 100 jours ya chef de l'État. Et société oyo il fallait etonga bandako wana oyo bapesaki marché eza société ya monsieur Jamal aza sujet libanais mais homme d'affaires moko atravaillaka na République démocratique du Congo. Yepe azali en détention provisoire na prison ya Makala. Alors bazosambisa bango nyonso pona kozwa ba éclaircissement na dossier yango ba juge babengaki Daniel Massaro Asamba. Batunaki soki ayebi monsieur Jamal parce que bazalaki kolobake ye mutu aza kosala pont entre monsieur Jamal na Vital Kamerhe pona ba pot de vin oyo esengelaki na kati ya dossier wana ya ba maison préfabriquée. Batuni ye alobi ayebi monsieur Jamal mais plus précisément ayebi bana na ye po ye asalaka na Sonas et na Sonas bakenda koluka ba marché bavandaka na bureau te il faut kobima koluka ba client po soki ozwi ba client omemi na Sonas pourcentage wana okozwa yango yo agent ya Sonas peut se retrouver parce que kovanda kaka na bureau moyen te il faut kobima kozwa ba client ko se retrouver. C'est dans ce cadre là que akendeki kokutana na bana ya monsieur Jamal alobi bozana ba voiture rebelle na lingi boya ko s'assurer na Sonas et ainsi de suite comme ça pe après ngape na obanda ko lukela bino ba client na cadre ba faire na bino. Et c'est comme ça qu'ayebaki bango et donc par ricochet ayebi pe tata na bango na cadre wana kaka. Batuni ye mais photo moko tozomona ezo circuler na ba réseaux sociaux yo na monsieur Jamal na batu misusu na kati ya présidence alobi oyo ezalaki na libanda ya présidence soki botali bien na jardin ya présidence et puis photo wana ezalaki kaka par hasard nga nakende koede mutu moko na kozwa accusé de réception moko na présidence et tant nazobima nakutani bango bazokota tokutani na jardin comme nayebi kaza papa ya bato oyo na salelaka bamarché na Sonas bana na ye donc tomonani pe nasengi ngam nasengi tokanga mafoto comme nayebaki tout simplement mais ngate mnayaki na bango na présidence de discours ya Daniel Massaro discours yango pe na tiki bolanda yango ndenge alobaki. Maintenant, je voudrais savoir, est-ce qu'il vous est déjà arrivé de vous retrouver avec Jamal au bureau ou à la maison de votre oncle, M. Kamerhe? D'abord, je rectifie, le président Vital Kamerhe n'est pas mon oncle, c'est mon grand cousin. C'est lui qui m'a élevé, j'ai perdu mes parents, j'étais très jeune, c'est lui qui m'a fait étudier, c'est lui qui m'a donné les centres de vie et c'est lui qui m'a marié. Donc, M. Vital Kamerhe, pour moi, c'est comme un papa. Un papa. Donc, d'abord, pour arriver à son bureau, lui-même, il ne m'a jamais reçu dans son bureau. Les rares fois que je suis allé à la présidence, c'était aller saluer mes relations. Parce que je suis quand même un humain. Je dois avoir, pour avoir une relation à la présidence, je ne sais pas s'il faut être Kimbing. Prendre M. Jamal l'amener là, je ne l'ai jamais fait. Je n'ai jamais amené M. Jamal à la présidence. Est-ce que vous l'avez déjà rencontré
dans les allées de la présidence. Oui, monsieur le président, comme je vous ai dit que je vais vous dire la vérité, nous nous sommes rencontrés avec monsieur Jamal. J'ai vu une photo qui circulait, ce n'est pas une fausse photo, c'est une vraie photo. Pour ceux qui connaissent le palais de la nation, cette photo n'est pas dans les bureaux, c'est vers la pelouse là, à la sortie. Moi je revenais de récupérer un accusé de réception de quelqu'un qui m'avait demandé de lui rendre service parce qu'il avait perdu le numéro de l'accusé de réception du dossier qu'il avait introduit là-bas. Et en sortant, j'aperçois M. Jamal et d'autres, il était accompagné, je crois, de ses enfants. Et c'est moi, Massaro, qui lui avait demandé si on pouvait prendre une photo, comme on se connaissait déjà avant, pouvant immortaliser ces jours-là. Un point, c'est tout. Il est monté dans sa voiture, j'ai pris un taxi et je suis parti. Merci. Bino moko bolandi makambo Daniel Massaro alobi. Donc awangani ke ye mtu ayaki na Jamal na présidence jo photo anekangamaki. Mais ndenge na uti webisa bino na ebandeli ya maloba na ngai vérité yaka na escalier kasi lokuta yaka na ascenseur. Vérité eza nini eza ke lelo kaka na ba réseaux sociaux boyebi ke toza na tango ya vitesse na internet. Il faut bokebaka kosala makambo parce que ba photo ekangamaka ba video ezwamaka pe ebimaka noki po internet nde makambo. Alors photo euti kobima mikolo oyo ezolakisa Daniel Massaro, Jamal na batu misusu na kati ya bureau moko lokola salle moko ya réunion. Et apparemment, na présidence, na ba dossier baza kotala to baza ko signer to yebite, mais baza ensemble na kati ya présidence ya salle. Et avec bilamba oyo kaka Daniel Massaro azalaki nango na photo yo bazaki libanda, bilamba na cravate oyo kaka Jamal azaki nango na photo oyo bazaki libanda, avec la même personne. Sur la photo oyo baza na kati oyo aza na droite soki bon ozota la photo boyo aza na gauche ya Massaro soki pe ozota la photo ya libanda muto aza na gauche ya Massaro, c'est la même personne avec les mêmes habits baza sur les deux photos. Bokoloba lisusu nini ke Massaro akutana na ye te bakota na salle te basinya papier moko te. Biso toko juge te. Parce que plaidoirie c'est salemaki. Tozo tika kaka le 20 juin, denge ba juge balobaki. Toko kuta na lisusu po bakoka kopesa verdict na bango. Toko tala soki ba acquittement ekozala, toko tala soki ba condamnation ekozala. Tozolo bakaka que Daniel Massaro ndenge azako samba avec arrogance d'ailleurs. Il faut koyeba koloba makambo. Il faut ko samba kana mayele nyonso. Parce que o affirme yo moko que photo ane eza ya solo. Ngai nde naza na photo wana na bango bezaki libanda ya présidence. Par hasard nga nazo bima bango bazo kota. Nga moko nasengi kokanga photo après nazwi taxi nanga na kei. Toyebi pe osi olakisa na ba video mususu na ba réseaux sociaux ba voiture na yo. Tino kozo la taxi toyebi te. Bon, wana ezali ka mususu. Alors, yo lobi oyebi bango te ezaki par hasard. Mais pourquoi boza na bilamba wana kaka? Na kati ya salle pe on dirait ya présidence. Avec les mêmes personnes. Vous savez attention pour affirmer que Zaki ya solo, c'est que oyo pe ya kati ya salle eza ya solo photo wana. Mais totike li ba juge basala mosala na bango. Jamal tango asambaki alobi apesaki yo cadeau ya parcelle pour randaki ba service ebele. Mais yo lobi oyebi ete oyebani na bana na ye. Alors service nini orandaki?
oyo akopesela yo parcelle. Et puis cadeau yango ya parcelle tant bazotala ba certificat d'enregistrement osombi yango na mbongo. Cadeau ebaluki lisusu achat na modèle nini. Ba contradiction eza ebele entre Jamal na Daniel Massaro. Vérité eyaka na escalier, lokuta eyaka na ascenseur. Natiki bino téléspectateurs pe internautes ya Kuli Media Télévision. Natiki bino na ba questionnement, natiki bino na ba analyse na bino. Tolingaka tolakisa lokuta oyo ya Daniel Massaro. Et lokuta wana ezosala ke makambo ebele elobamaki na procès, ba témoignage ebele esalemaki eza ya solo te, bazolinga koprotéger les uns et les autres. Totiki bino toyaki kaka kolakisa bino lokuta na vérité esika nini ezali. Toyaki kaka kolakisa bino ke photo oyo ebibi ezolakisa ke effectivement Massaro azalaki na Jamal na bato misusu na kati ya bureau tosal moko ya réunion ya présidence. Bakende kokutana nani, photo emonisi yango te, elakisi yango te, mais ezalaki na kati ya salle na ba document à l'appui. Botikala malamu tokokutana lisusu prochainement pona lisolo misusu intéressant ndenge kaka Kuli Media yebi kosala. Merci et à la prochaine.